Bandeko ya ACK le triomphe na masina sans fil bango bazali ko continuer na séminaire pour la deuxième phase na yango oyo na thème ya munene comment le monde des esprits opère dans nos familles bolanda ba commentaire oyo maombi ezo continuer kotoka awa na kati ya ACK triomphe ya commune ya Masina na quartier sans fil et sika oyo wapi l'attaquant de l'évangile pasteur Emmanuel Kalala azali ko continuer mama na likambo oyo l'évêque Pascal Mukuna apesa pour la communauté mobimba ya ACK comment le monde des esprits opère dans nos familles. Deuxième session ya séminaire oyo ezako continuer yango dimanche oyo l'attaquant valable ya évangile pur le pasteur Emmanuel Kalala atokisa kinguya awana kati ya ACK Masina sans fil. Bana na nzambe bate ya makiki toko délivrance ezalaki na pointe. Mais au deuxième version nango toujours comment le monde des esprits opère dans la famille. C'est-à-dire que l'esprit oyo ebundisaka ba famille esprit ba monde molili bazo bundisa kaka seulement biso boyete mais comme ko bundisa na kata ba famille na sona kata mabota. Noko na moment oyo esengeli esprit efungwama yaka kozwa mateya yaka kozwa ba notion epai wapi l'attaquant valable évangile pur pasteur Emmanuel Kalala azako continuer kotalisa bana na nzambe awa na ACK le triomphe ekoyinda mabe po ezo continuer déjà koyinda na monde ba esprit otitembe omoni yango.